la vision que le Seigneur a donnée à son serviteur, l'évêque Joseph Mwizongo, de chercher et gagner pour lui les âmes perdues. Zamba Pambolayo. Je me suis fait honneur d'annoncer l'évangile, là où Christ n'avait pas été nommé. Je me suis fait honneur d'annoncer l'évangile. Nzamba pambola bate nyonso balekaki avanga na yebi ke molimo la nzambe nde kambaki bango et bapesi biso pe grâce ya koloba de la part de Dieu ko fungolela biso nzela. Amen, amen. Déjà tozolobela sur l'héritage de la femme toyebi yango bien na mona mama papa tindele kinga etenyo mama lobaki nazaki vraiment émotionné et j'avais beaucoup aimé. Mais lelo la lingi nakota na partie ya mukeba pesinga sous thème nanga conscientiser la femme sur ses valeurs, ses droits et ses devoirs envers elle-même, envers son mari, envers ses enfants et envers la société. Conscientiser la femme. Tolingi totanga loba na nzambe toza pe mokusi na loba po to développer bien lobby. Mais pour aller là, tu as attendre 20 minutes avant de côté na lo samba kafu. Ah les roninga ne comme Bethesda. Tu vis mon canal dans Zambé na Juge 9. Juge chapitre 9. Tu m'as dit dans verset 50 première compréhension. Je lis au nom de Jésus-Christ. Abimelech marcha contre Thébet. Il siégea Thébet et s'en empara. Il y avait au milieu de la ville une forte tour où se réfugièrent tous les habitants de la ville, hommes et femmes. Ils fermèrent sur eux et montèrent sur les toits de la tour. Abimelech parvint jusqu'à la tour. Il attaqua et s'approcha de la porte pour y mettre le feu. Alors une femme lança sur la tête d'Abimelech un morceau de mêle de moulin et lui brisa le crâne. Aussitôt, il appela le jeune homme qui portait ses armes et lui dit, « Tire ton épée et donne-moi la mort, de peur qu'on ne dise de moi, c'est une femme qui l'a tué. » Le jeune homme le perça et il mourut. Quand les hommes d'Israël virent qu'Abimelech était mort, ils s'en allèrent chacun chez soi. Ainsi Dieu fit retomber sur Abimelech le mal qu'il avait fait à son père en tuant ses 70 frères. Et Dieu fit retomber sur la tête des gens de Sichem tous les mal qu'ils avaient fait. Ainsi s'accomplit sur eux la malédiction de Jotam, fils de Jéribal. Nous allons prier. Tendre Père, qui suis-je devant ton peuple? Que parlerai-je devant, Seigneur mon Dieu, tes enfants que tu as choisis ce soir? Laisse que je diminue et que toi tu croisses, que tu enseignes, que tu parles. Ouvre-nous les portes des cieux afin que nous puissions entrer dans la gloire. Je t'en prie, Saint-Esprit, toi qui m'accompagnes chaque instant, chaque minute. Mbandaka est à toi, Église de la grâce est à toi. Nous voulons être enseignés au nom de Jésus. Je chasse tout esprit impur, contraire à la parole de Dieu. Toi, homme fort, femme forte, libère cet endroit maintenant. Et c'est là au nom de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Yamboto kota na lisolo na lingi na réveiller conscience ya mama moko. Na yebi peut-être stoyo kiango pendant tout ce temps bandeko baleki awa. Tokoki ko beta lisolo ya moi cité ce qui to bandi nan ko définir oyo zate. Amen. Et tokoki pe ko beta lisolo ya moi si sans que to beta sika to uta.
Parce que moi si aza na provenance moko auta isika songolo mais na linga penda to beta ngo makasi lobi mais lelo na lingi to beta ka muke nzamba sali mokili na yezalaki nyonso malamu. Et na mutu ya nzambe, laisse-moi te choquer entre parenthèses. Na mutu ya nzambe, avant toute chose, yonanga tozala programmé te. Amen. Est-ce que tu es d'accord? Nzamba silisi biloko on est tellement qu'il y a ça la biloko bien makasi vigoureux. Alors non, il faut na tia mobile, na sala siko mutu. Mutu wana na kombonde ya mobile. Azui mutu atie na kata jardin. Alors biloko nyonso tuna tongo nyonso soko ngo comprendre ngo bien. Au tanga ngo na verset na Genèse 2, ne bandeliti na katikati. Donc mutazaki na musala ye moko d'abord nzamba zena musala na tongo arroser jardin na ye abongisi asali boy. Amoni musala eleki makasi nda sali mutu po s'occuper na biloko wana. Asali mobali po occuper na biloko na ye. Donc bien aimé maman, na lingi na ye même ma compréhension no lelo bien comprendre makambo biloko mususu comprendre raté. Il y a une femme qui est révélée par rapport à la parole de Dieu. C'est celle-là qui sera louée. On ne louera pas n'importe quelle femme. On louera la femme qui est révélée, qui est la... Oh, azana révélation, il y a parole. Alléluia. Yonanga tozala jamais programmé na liste ensemble. Siko tuna voisin qui banzunzo zalaka nango tango imposera mobali na yo uta ko wapi. Bisalela bizeti ozalaka nango. Omoni papa tanga leka atomboli bino ya bino bolinga bongo ba sepelisa bino. Siko nga penza soda na temelaka basi po nga pe na mwasi. Na yebi ba impolitesse na biso. Na yebi bizeti to ya nango. Tozala kite tangu nzamba zo kanisa ko sama munyoso moi ça zalata. Tanga Bible bien. Moi si aya parce que mon bal azaki mawa. Nzambe na kati na ye na bonzambe na atangi penser à mon bali. Le quoi là omnipotent, omniscient. Abi muto yo azange muto. Azange muto moko boye pour azala bien. Au moins siko uta. Est-ce que comment? Bon nzamba lebite il faut na salele mutu oya kolongola bona ye e ya komemele sengo. Alléluia. Et nzamba tali charge ou apesa ki mutu parce que mutu azaki na charge ya ko cultiver mabele pe ya ko garder yango bien. Voilà pourquoi et sengela ki mutu moko kaka ya pembeni pour charge ya mobali ele kaki makasi. Nebo yo yana mokili pour ya kosunga ye par rapport ya charge na ye. O biso mamongo to akabo to aka impoli te la milimu be. Avant l'impoli, il faut consulter la Bible. Pour makamba Bible, makamba libala, eza makambu na yona ngate. Eza bon na biso moko boete, loko moko boete, to sali yango. Eza likanisi ya nzambe, eza institution nzambe, eza pensée ya nzambe, euta pa ya nzambe, evanda ya lola ekita nzambe pesa pensée pa ya mutu. Mutu azu yango alambi yango, babala nini basali liba. Et tant nzamba tcheye wana nzamba bino pour na sale bien pour mutongo pena ya kosunga ye fa utaka kati na ye moko entre parenthèses on a le bela ba papa baza ouais ti onyoko la mwasi o minyoko la yo moko boete parce que la femme c'est une partie de toi. Moi si aya yondo senga moi si poso mona bantaba basoso mi bale na mi bale yozaki yomoko si konza matali penser wana la téléphone na salele pe nenga so mona bantaba mi bale enzamba lali si mwasi alali si mobile ala biyo pe makuna avanda dinkisa pe ouais. Et tant on l'a ici, abandon ça la moto.
Obi mutu so asili déjà kubongisa ko sala. Avandaki na ye makambo sala so ezate. S'il faut atteler masusu ya ko sala, ayaka otema na makasi ya sika. Nalingaka mwasi po Nzambe asilisaki nyonso mais lokola fois kosunga mutu moko boy par rapport ya mission oyo mobali azalaki nango alobi te je dois la créer fois 4 fois 20 fois 24 fois 28 fois 32. Si c'est qu'à vendre à péminer na bonzambe na ye. Et lobi na ngaye les sous habité. Yo lala. Azizi go yo na ye les soleil comme betama. Notindo petit na ngai ko buka na te. Notindo na mokili petit na ngai zala makele. Na ko sala yo ndenge na sala mobali te. Na ko sala bien. Na ko sala na forme bien. Na ko sala libumu pla na simamo aboy. Na ko sala ma O compare makambango. Azaki bombaya salika na mabele na na mwanze ya mabele na sowi ka so ngwe mabele ndeza ka solo so mbule beti ere banda ko beta yo ka so mabele ninge sala wa mobile ba papa yamba ya obuka na te siko asali mwasi alifona sa petito bien asali mobile ka moko tout ya mwasi asali ya métis asali ya nzela minu asali ya fossette asali ya sukebele asali ya manzaka asali ya bassin asali ya asali si akay nalingi tokanga parenthèse wana yango moni mwasi il faut bando komiye babanda lelo omoni séminaire au héritage yango to lobi libula eloko za yo héritage la kisi o yanga muto ko boto na zate ndenge Nzambe asala nga bien na kozala bien tina Nzambe asali mwasi yaya yemoko loko aza coopérer makambo ngazui mwasi aye na ye vers l'homme akuti mobali déjà lala obe loko la musa mobali eza matin moko soko lingo zongo bien kene na lifa TV officiel okuta ngana oloba makambo parce que batu nyonso bayebi yango kuna ndo zongo pena na mozindo na YouTube na Facebook na TikTok. La femme Dieu Nzambe asa tellement souverain. Asukara mwasi alalisi pembe na mobile. Il amena vers l'homme. Ayebike odeur ya mwasi, chaleur ya mwasi. Yango moko ela musa mobile. Alala na ye. Sona cheleka motoyo. Sona cheleka moto pembeni. Chaleur ya rien et olamu. Yango mwasi ora na ministère ya réveil. Est-ce que quelqu'un attend? Un héritage ya olamu se biloko elala. Mobala kota ndako akota mawezanga matanga. Musale baby bana ba oke sous classe te. Yo nozo kubula fufuna ntuka. La muka oza sentinelle il faut belela. Wala penza mateya na bisote. Yoka. Tango sili tuzo keni mambango. Moi si lokwa yeba kite moi si ba vitesse. Bisika so mobala ole kate ya zoleka. Akenda ka bisika oyo. Nyoka za. Nyoka proposer mbuma allié. Ole Nzambe ya kobeta mwasi. Nzambe ko mobeta nyoka. Nzambe ko mobeta mobali. Aye azumwa punition moke. Apesi mwasi. Alebi ko bota na pasi.
obota na difficulté, j'augmenterai passe na yo. Amen. Asuka wana. Nzamba yebi ke moto so na bomiye. Kopu na nzambe isili. Parce que pourquoi? Nzamba yebi ke moi si azana izini ya azana industrie mobimba na kati na ye. Makambango ebanze. Nzamba yebi soki na bomi moto na lakeli ye mabe. Vi na ngai suki. Batu mwe batonda ya Congo ezate. Mwe batonda na États-Unis ezate. Alibitika na batela oyo na bombe mwa pembeni. Yeye azala wana carte na nga. Po grâce ekota na nzela na ye. Victoire ekota na nzela na ye. Yesu fa botama na nzela na ye. Batu fo babika na nzela na ye. Ba médecin fo baya na nzela na ye. Ba docteur, ba général, ba minicien, ba tunyoso kuisaka, ba uta yo awa. Alléluia. Voilà maman. Tu as de la grâce, de l'opportunité. Tu n'es pas n'importe qui. En toi, il y a la capacité. Dieu a mis à toi la force de changer l'homme. Dieu a mis à toi la capacité, la force. Il y a combien de pendant 9 mois. Le oboti, surtout qui après 6 mois, il y a sur la maternité. Parce que pourquoi tu as été créé avec cette force en toi? Or nous force on a té. Zanangona katina yo. Ezanzambe ndachi katina yo. Makasi. Oyo batumusu bakoza nangote. Tu sais pourquoi? Parce que tu as été créé aide. Oza aide. Siko yoka. Edoko na linga ngo makasi. Moi si oza pembe na mobali nde wabengi aide. Parce que nzamba yebi ke mobali. Ba moi batu ya moi makasi ya show. Atie ba capacité katina yo. Parce que yebi ata bimaka na ye, ata kendaka wapi, yo oko supporter. Oza na force wana ko supporter. Oza na capacité wana ya robo ya yete. Mais mobali kaka o sale le kwa muke banda lelo kanga bisaka kende. Mais yo ata sali mabe okangi mutema oyoki pasi esui movandi kaka. C'est ça que la femme nous cherchons à l'église de la grâce. Tozulu kabasio bazala mutema monene. Tozulu kabasio basi ba comprendre ce qu'il en a envie. Parce que Dieu a mis des capacités à moi. La force divine est à moi. Force yakoboko la ban. Force yankibati ala boshaka. Moi si azana makoki azuka kamai a transformé ngo et comme muto. Alléluia. Voilà pourquoi maman faut mieba. Makambo nyonso zotanga eza kati na yo. Yoza muta ko négliger te. Yoza muto mi mona pamba te. Oza muto vona ya kikuku te. Yoza na quelque chose de la part de Dieu. Oza la créer particulièrement de la part de Dieu. Ata lelo libala kufaki. Yami bale soya. Bibe bakisi. Nkembo yami bale. Ekoleka o ya liboso. Alléluia. Nason dit après séminaire oh basi bako changer. Basi bako changer. Basi bako changer. Et le moko sike ko botama parce que tozala créer ndenge morote. Tozala créer le quoi mibalité. Moi c'est ça na makoki. So ka lobi eloko ane salami. Alléluia. Na hébreu babengi moi si Isha qui veut dire un nouveau souffle. Mu pepe asika. Et la question mobile azur. Ce qu'a mimé l'andaku na ye. Makambo elala qui fait la muka. Makambo ebeba qui fait la muka. Et bande ko simba te ndenge yo koti l'andaku wana. Il fait la muka. Parce que la parole dit, celui qui trouve une femme trouve. Tu es un bonheur. Osa bonheur yandaku na yo. Osa bonheur a ban yo. Osa bonheur a famille na yo. Osa bonheur a libota na yo. Osa bonheur a ndaku na yo. Osa un héritage ya bonheur. Osa un héritage ya bâti. Dieu t'a donné le mandat de bâtir. Tu n'es pas n'importe qui. Osa na libula. Osa un héritage. Le bas amen. Voilà, on a to kati muke. To continue l'histoire. Bible pesi comme moi na moi sioté. Et ça na vite aux arana ba héros à l'ombre.
héros dans l'ombre. Abimelech abandonné kotambola. Azabana, azamona ya Jéribal. Jéribal, autre nom, c'est encore qui, papa? J'ai oublié Jéribal. Gédéon, je crois. Gédéon, voilà. Comment de monsieur Zaki Jéribal? Moni bana bimara makango suka bimi yandenga biante. Na kanda wana bande ko bomba batu nyonso. Ye kombo na Jéribal, exterminateur. Yo sera côté sika fa boma, fa panza. Batu musuba bota marabonga, bota ma mutema kanza. Abota ma mutema kanda. Nyonso simba ke bebaka. Bisika so le karabatu ba panza naka. Bwana Zaki Abimelech. Partout à l'ékaka. Ceux qui continuent à mboka, ata soda mon côté, ata oza généraux, ata oza nane, il faut abomayo. Abomiyo général, bomina batunayo. Wana Abimelech, abandé ko bikisate. Il a été formé dès le ventre de sa mère. Ayeba ki lo lenge ni babundaka, et ayeba ki lo lenge ni babomaka. Atande lango, akola na yango, atangi sape batu. Azala ki na armée na mobimba na sima na ye. Alors batu nyonso bazali ko banga ye. Mkolomoko karandenga mesana ko boma. Atambola bite fona kede na pays wana na Tibet. Kuna nde na moni na koboma bango nyonso ba makasite. Karandenga mesana po ba biki batu so ba monye fo ba suba na bilamba. Abano pusa na Tibet akoti. Oh, na Tibet ezalaki na batour moko basala. Na kati ya batour wana, loko ba yebi ke Abimelech akoya pe akosuka ka koya po asa pa pays voisin. Batu nyonso bazali ko bomba bana na batour. Na kati ya batour ba kotisi ba famille na bango. Po te so iliweye ekota kuna te. Baso tambola, baso yana lolendo nyonso na basoda na ye. Bakomi batali babande osakaje bato bamona kiwana babomi basoda nyonso balali boye bato babomba na kati ya tour baotala bango na musika bayebi nzambe tokufi na kati ya tour bazomona ye me ye azomona bango te. Abimelech ayebisi basoda na ye na omona tour wana fotokoma wana aussi ba moto bazui ba moto soto komi wana bo pelisi moto bo kotisi ona ba tour wana nyonso bato ba bomba mi wana zo senti bato ba bomba mi wana asimi moto bazo yana bato na ye bien aimé esika ba bomba bato muntu moko azanga raté boete nzambe atie penser na force pas maman moko mwana mwasi moko mwana mwasi atali héritage na ngai eza mobali na ngai na bana eza mboka na ngai soka zikisi mboko oyo to baby soka botolinga lupango oyo na baby héritage nanga eza bana na ngai na sina kole bazomona bango bazoya mwana mwasi wana abimi malembe na kati ya tour abimi amati likolo. Alléluia. Boyebi guerre so mboka eza na guerre ndenge ezalaka d'abord insécurité batu panique batu bazokima bazokota mais il y avait une femme qui a osé ya kokende na tour kozonga sima abi non ngana libota nanga kaka héritage moko totikali nango tokufa te abimi abombi banane na tour abi na zoya aleki na sima amati likolo. Alléluia. Et il y a encore des femmes dans l'église Nabiso. Où il y a courageuse. Et il y a na Boutou. Et il y a na Tongo. Et il y a na Midi. Et il y a na Katikata Minuit. Alors il y a na te. À cause de ma famille. Na kola la te. Abimelech azamakasi. Azala sisa kabato. Menga. Na kola la te. Amata. Tant amati. Et l'ora liboso. Ah, tu croyais que la maramé belle vie attend. Parce qu'il faut te sambir. Ngana linga ma prière amati likolo atali na likolo na basoda bazapenda te mais muto avandi likolo zo pesa mitindo eza Abimelech ba o nyonso ba mbolombolo so ina attaquer ba mbolombolo likambo eko sila te fona mata na musisa na luka musisa nango na kata musisa so na kati musisa na kozwa kimia
atelemi lokola mwasi oyo bapakoli mafuta lokola mwasi babimisaki na kati ya osi ya mobali lokola mwasi awuli na mokuwa en réalité mwasi aza mosuni te mwasi azalaka mokuwa mwasi aza mokuwa ndenge otambolaka wana oza mokuwa tika makambo komilela ozalaka mokuwa abimi amati ake luka cible luka na vie na yo cible ya bitumba na yo eza nani nani aza cible ya bana nde bazosente bango nani azomena se kimia na yo amata likolo azwi mol bamele nayebi te nakobenga ngo nini na lingala azwi mele eza makasi mingi aye nango abambi na mutu ya Abimeleki. Abimeleki apanza crâne sur place. Abimeleki akufaka te akufi lokola na mobeko ya Israël mwasi akoboma mobali te obi natanga kala mwasi azalaki eloko natanga kala mwasi azalaki kotikala na nsima natanga kala mwasi azalaki eloko enchwantomo habite bobo manga bien po soki bobo minga te abisi soda na ye changa mbeli so chenga te madame na kufa ki mobala bomi ke bayo ka ke mwasi ya bominga. Nous sommes en train de chercher des femmes comme ça. Oye baso protéger ndako na ye. Abombi famille na ye. Ayebi ke bitumbo ba oluka mutu na nga. Ba oluka nga na zoka. Na lela. Menga na olela te. Na Miriam na olela te. Na obungisa mutu te. Na okufela te. Na okunda te. Na okunda bana na nga te. Na okunda mobali na nga te. Mboka na nga ekokunda te. Tebete kopima te. Tebete kokende te. Ekotikala. Bangonde bakobiba bayeki na nzela sa moko bakopalangana na nzela samo mama telema banda kobele l'héritage na yo enfin nalingi na solola lero moko naza un témoignage muke nazobeta eko pousser biso to sambela bien oyebi nzamba sali biso ba mama nde toloba awa sali biso bien na ba capacité na ba force eloko mobala osala te mama yo osala ngo tant mobala lali yo zo telema tant mobala zo kokate lokola yo za na pouvoir oza na suffisance ye aza na insuffisance yo nde faut telema o combler. Alléluia. Héritage na yo za bana na yo e mobali na yo nga na uti na libota ya famille moko riche papa na nga na lobi azane awa grandi awa azane na Bwende grandi na Mbandaka atangi ba classe asilisi akomi na kende Kishasa akomi na Kishasa courage azayeki nango akomi babenga bango à l'époque tolo balelo commissaire du peuple à l'époque lelo za député na ki député na yo wana mama oyebi so mobala akomi na mbongo akomi bibala bala abalo mabe et puis na wana mobali azozwa mwasi ya ndako numéro 1 bakende ko bala numéro 2 tala souffrance ne ba mama kala banda ko zoka pourquoi parce que bayebaki nzambe te mama nanga pe ayebaki nzambe o to kendaka na catholique à l'époque mais nzambe akokota na bozindo akotimola koluka cible bayebaki ete ya ko battre l'héritage na ye ayebaki yango te asi abotaki biso toza 6 3 filles 3 garçons tozalaki mwasi ya mokonzi mwasi ya mutambongo moni yo mbongo yaka kwa mbrio yo okomaka lokwa neti bizeti mbongo ya eloko te mbongo epesaka eloko te mwasi ya mayele aza mwasi ya tongaka mwasi ayebi Yesu mwasi abondelaka mwasi ya mataka mwasi atikalaka na 7 mwasi azomona bitumba ezoya na musika atelemi ayebi je dois sauver ma famille. Et papa azalaki na bakisi moni bato era mobutu basato boyi ko simba kisi ba ko simbi so kisi asimbi bakisi mukolo moko abi na comme na mbongo ebele na ke bala mwasi aye na Mbandaka 2 je crois maman voilà aye kaka na Air Congo aye ko bala mwasi ya mibale
Nzoka mwasi amibale abalaki. Ba papa botika bibala bala. O mona biloko elula ezobeta na miso oyeba ngo te. Mama wana yenzoka mama wana ncho. Mwasi mama nanga yeba ke eloko te. Yeba ki teke na luka nzambe na bozindo lokola mutu alibanda koti na ndaku nanga seke eloko moko boye ningani awa tika na telema lokola héritage nanga za sacré na bomba héritage nanga ibana nanga obazala protéger bisote avandi na mobile na esengo bavandi balie bameli mukolo moko satana leki wana basali ba réunion na mobile na ye babomi mama na ngai. Tango mama kufi yaya tomona pasi nga munote ebino awa tobande kovanda na sima ndako mbanda ye wana yaki obomi ye kimbanda no lingo sala ngo na ngai toweleli nga na yo. À l'époque, maman tiki ngana na 9 ans. Leki nanga muki azaki na 2 ans. Soko zi mwana maman oche na mukongo sa musala. Aroya zi mwana wana bwakie. Kende ko suka basana. Suka bilamba. Buko olala tiero. Auta kina bana nemi bale na libanda libala. Akota ina bango na ndako. Bana wana bango ne ba chef na biso. Po balala photo pupo bango. Balati bilamba basilisi il faut yo nika uniki ochena singa na kendara classe te ako bando tinda yo banda tongo imankesa ti butu ayebi te ko oza mutu ayebi te ke olebaka ayebi te ke ozape mwasi bana ne baliaka madesu te baliaka ka biloko papa aliaka. Soki mbisa mai bana ne baolia mbisa mai. Soki monganza baolia monganza. Biso il faut to zela ti 20 heures na congélateur. Maman, tant aux envies, protège tes enfants. Tant aux envies, battez l'héritage nzamba pesio. Battez la mobile na yo, battez la bana na yo. Muto ya ko kota mutami sata me mara problème. Ceux qui papa hier a sali le quoi gentil. Eh, il y a un somme de bonbon. Oh, kakangana ko bang. Papa pa tout na te. Ba non non mona bango boy ndenge nini. Et le rote ba papa bo tout na kabolande la ka. Anyo kolibiso. Papa za na mbongo meto so to la ta bilamba tombola. Maman la kati la biso eza na bana basi eza na ba jeune fille bazolela bana na biso baolela abazolela bango ba ndima ki te baya na mokili yo na mobali no nde bondima bo na mokili bano bozo faire souffrir baza héritage ya nzambe. Mama wana bando nyoko la biso abando beta soka bando beta yo sa bando finga yo tamen koso tala moto tala boy ben jure na ben jure mbongo esa na ndako metozo kendo lia bato ba yebi lemba foire na venir fikini wana ba poubelle nyonso ya Congo bazaye ko ya ko bwaka wana ngana baleki na nga photo kende na fikini toza bataliboma te naza normal fona kende so baleki balembi fo nga mona kende ko luka biloko bana na baleki na nga balia po mama zate mama ko sakana te nzambe so apesi bana wana lobi na bango yebite batela bana no malamu bomba bango bien muta bebi solo bana koyeba ete lelo bazolinga bana na yo po oza en vie ce qui lelo kufi oh mama leki na yo ye oh mama leki na sali boye ya na tangi na pasi na suka na bina ke vendre na église na koma ki permanent na sali 7 ans na permanence na kombola kaba na liaka ka maya lobo c'est na temps na bina liaka parce que loro relier zala kité muto ko protéger ngazate na sina koma yi déjà na ba âge ya ba 16 ans muto ko la question de ba chaka bande hygiénique azate bande hygiénique na ngazala ki bitendi ba coussin na souffre la vie
Pour na telema lelo liboso na bino, pour na négligence na yo mama. Pour que ne rote que ça m'abete. Est-ce que yebi ne banano batamboli na journée tango za ekite? Est-ce que yebi loko ba sali na journée? Est-ce que veille ki na éducation na bango? Na telenga na vie. Ko senga na bandako et puis tango zo senga bongo, o senga pa mibali. Ensuite, oza na besoin ba peso mo eloka moke po sunga bana baleki na yo. Bon salon ndeni obi ba mibali nde bazala. Ba oya ko violer ba violer yo. Ba oya ko cheo misapi ba cheo misapi. Muta ko protéger azate. Batela bana. Bomba bana na yo. Esika ko bomba bango eza na Nzambe. Ata matembele bolia. Lobi ba okoma batu. Ko pesa bango congé te, ko tinda bango na congé te. Biso bana nyonso bazali ko ya congé pa na biso. Papa zaki mutabakisi azali ko boma bango. Et pa na biso matanga zaki banda lundi ti dimanche. Parce que nanda ko wana Yesu azalaki te. Mobateli malamu eza Yesu. Mobombi malamu eza Yesu. Mutebo bomba bana eza Yesu. Mama lelo tele mazala zala oya ko bomba bana na ye. Histoire eza mulayi to solo lango. Okoyeba lolenge nini okoma femme ya ko protéger bana na yo. Po Nzambe ya accompagner yo fomi ye banana oza. Oye baba capacité à checker na yo. Ce qu'on s'est décidé au protéger héritage na yo, Dieu va te donner les moyens de le protéger. Dieu va te donner des capacités. Si fatine de l'homme mobile, continue de mobile. Si fatine de l'homme bon, repère son bon. Na koli na ndaku na biso mais le quoi mutazanga papa na maman. Na lelaka chaque jour. Na lelaka chaque jour. Na belela maman na ngana simanda. Maman zawapi maman la muka maman. Bana mingi bazolela lelo. Osundola bana otinda bango na lemba. Otinda bango na kisasa. Oyebi ndenge baliaka te. Obengani bango poni poza na eloko te. Pondu wana olia biso to kolinga na koli nyama ya lobo na kati église. Éducation na zanango, c'est une éducation d'église. Ce qui à l'époque église azaki te, mais lelo ngatoye banate. Nzamba boko lingai. Imaginez ce qui Yesu ayaka te, mais vie na ngai lingai sukandeni. Yesu na eraye apesinga valeur. Et akoko talanga na misute. Batu nyonso banyokola inga. Tango Yesu aleki na nzela nanga. Nangi to sambela. Shaba santa reboshe. Bimana kutonga mama luka Nzambe. Bana no bazolela. Bimana distraction luka Nzambe. Nzamba zana eloko kosala pona bana na yo. Nzamba linga kipele yo bana, Nzamba linga pesa bango éducation ansika. Nzamba linga sunga bitike wana bazana kolo na bango azali. Papa kufa ki mama kufi me kolo na nga azali, atika kinga te. Elelo Nzamba ke loko tanga na kuku. Biloko ezange tina. Ekomaka na tina. Mono yozo negligende yo wana koyako boko akoyako. Yo mama mesana ko vanda na bana baninga na justice. Na boko la ka po bali bumu na ngai. Ba wana baza bana mbanda. Bana mbanda bangwana nde basalisa ka batu. Mutaye ba lolenge mutakokola zate. Bilobi ya muteza ka Nzambe. Tika ko pona tika ko matisa yo kitisaka ba wana Nzamba lokota ba oya se. Batu nyonso yo kitisa Nzamba ko kende na se alokoti bango. Zoba na nyonso tuna égalité. Oza mama mo Christ zoba na nyonso na égalité. Po yebite na ko salisa yo lobi. O yebite na ko sunga yo lobi. O yebite na ko mema on hôpital yo lobi. Bana nyonso mbanda na nga bande ko ote bande ko pupola.
bana mike me baso moni bango lokwa nkoko. Tozi position malamu toningi tolelela nzambe. Mama, nalinga penza réunion ba mama to sambela. Soki okolala tolo na se, tozaka na 5 minutes. Nalingi madame Cheke, je sens quelque chose dans mon oreille. Nazo mona génération ya bana, tant nazo mona bana a. Ezana génération ya bana. Nazo mona kutu bana penza ya yo te, mais bana ba koko na yo, ba osalisa yo. Zo position malam, ce qu'on fout comme oh nyon se za place. Toningi to mata na tour, to ciblé Abimelech asakuna. Toningi to lele lanzamo ye bobomba. Naningi to lele lanzamo ye bo sala malam. Naningi to lele lanzamo ye biko sala justice te. Naningi to lele lanzamo ye pona te. Nalingi tolele la nzambo asunga ga babolo. Nalingi tolele la nzambo yo kakamawa. Nzambo lokotaka baba bazanga tina papa bana. Iseyana. Jésus. Kombo na Yesu. Kombo na Yesu. Héritage à côté que la bana tokobota. Kombo na Yesu. Côté que la bana tokobota. Kombo na Yesu. Sokoti ke libana mapango banoko bakobotola. Kasi kombo na Yesu. Tata mwasi moko takobotola kombo ya Yesu. Kombo na Yesu. Bakatanga bakamo. Bakamo molimo. Okoko bapesanga. Eza kombo na Yesu. Napandaki na ngai. Mata. Il est là. Aliga pangusa ma misuna yo. Merci Allah sambela bien mata. Yes. Tango nyonso, mikolo nyonso. Wana eko tambola kanga. Tambalo boko na yo. Bisika nyonso wana eko tambolaka ngai tanga loboko na yo. C'est la vision que le Seigneur a donnée à son serviteur, l'évêque Joseph Mwezongo, de chercher et gagner pour lui les âmes perdues. Zamba Pambolayo.